Ah, Kinshasa pasi pasi pasi, kotala bino moko makambo ya sode moto alukeli bato awa na de bonhomme kote oyo bato kote ya sasa mpo matete bomoni échangeur alimete mais bato oyo bakokende njili baza bloke mais eza na bato mosusu bakomi komata nzela ya sens unique. Tala bino moko, tala nzela ya sens unique, hein? Donc ordre eza susu na mboka te, c'est l'anarchie totale, C'est comme si le pays n'avait plus de gouvernement. Il n'y a plus d'ordre. Même les animaux ne vivent pas comme ça. Oh mon Dieu, mon roi. Donc, baoyo bauti nzela ya démarrer, bato bayebi de bonhomme bien, bazofofile ntina mapango ya bato bakomokota mamuno mamuno mano bawewa lisusu babebisi mokili. Regardez vous-même, ozotala. Donc oyo eza mouvement ya sens unique. Donc bato bauti kote ya pont Matete bazokende banjili, me bamosusu bakomi komatela bango. Tala bango wana bazomata na nzela oyo ezokende pont Matete, mais na sens inverse. Nous sommes où? Au Congo.